Tobondela. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Papa merci okomisi biso na mokolo ya lelo. Mokolo ya bule ya le 12 septembre 1887. Nzambe na malili to loboso yoki nyonso eleki kati na esika oyo. Pesa biso makasi Papa mpo ete tosalela yo. Tolie bilei ya bomoi, tika ezwa esika kati na mitema na biso mpo tosalela yo na solo. Zala na biso Papa, oyo akoloba kati na ngai, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Paroisse Pilote oye. Oye. Paroisse Pilote oye. Oye. Ya solo batata na bamama, naza na maloba mingi te lelo. Toyoki mateyi papa pasteur asili kolesa biso na ntina ya mokolo ya lelo. Mokolo oyo banda mokolo ya misato le 12 septembre, Nzambe na biso Tata Molimo Santu abotamaki kati na biso. Me kobotama na ye toyebi te ayeli ndenge nini, ndenge nini mpe aye kovanda kati na mitema na biso. Batangeli biso mokanda ya Nzambe. Tolandi mateyi. Toyebi ete Nzambe na biso ayaki na ntina mosusu te mpo na yo na ngai moto mwindo. Tozalaka na biso bato te, me tozalaka banani? Ntango batie biso mai, batie biso makila, baye kotia molimo, nde na ntango wana tokomi bato, me tozalaki liboso banani? Ya solo tokobotamaka na masumu. Bato mibale kaka kati na mokili oyo babotamaki bazangaki masumu nde baye kozwa yango par après. Adam na Eve. Toyebi histoire nini ekomaka. E biso toye kobotama Ntango tokobotamaka, tokolelaka na ntina mosusu te, na ntina ya mabe na biso. Toye na mokili ya masumu. Batata na bamama, paroisse pilote ezali nde paroisse moko ezala vraiment exemplaire. Parce que batu nionso bayebi surtout biso awa na Europe ezala na Afrique nazalaki koyoka batu bino boza na paroisse nini epai mama mwindo azali ya solo nazali petwa te po nzoto tolati etondi na makambo ebele. Mais tozali komeka meme pas 100% mais ata na 65%. Moko moko kati na biso asala effort parce que makambo minene ezali koyela biso batata na bamama ndenge na kolobaka ntango nyonso Nzambe akopesaka occasion na moto nyonso te. Bazali na bato na ye akoponaka Aye kolakisa moke, aye kopesa message na ye, mpo Nzambe akoponaka moto oyo ye alingi, ndenge akoponaka kaka libota moko mpo ebikisa. Ndenge biso bana Levi baponaki biso na Tata Nzambe toya kobikisa mokili. Ba tata na ba maman, paroisse pilote bakoteyaka biso ntango nyonso likambo oyo ya l'amour du prochain ezalaka na biso mpasi. Bolingo ezali matière moko la plus difficile na biso ba kimbanguiste. Nzoka mpo na ngai ezali la matière la plus facile. Moninga asali eloko te, pourquoi nga nayina ye? Mais biso ekomi le contraire. Mibeko tokoki koloba te ke vraiment nga na mibeko nazali 100%. Moko te akoki kolakisa mosapi aloba ke ye mibeko nyonso akolandaka yango. Tokokaka yango te pamba te ezali mpasi. Matière wana mibeko ezali très difficile et très dur. Mais Nzambe asengi tozala parfait. Misala yango bazali kotinda biso ntango nyonso tosala. Nzambe alobi ngai na ye na 1000 euros napesi, mais soki napesi yango na bolingo te, na moto aye kopesa 5 euros, Nzambe akoconsidere plus oyo apesi moke. Bapesi yango avec amour epai ya Nzambe na ye. Soki olingi Nzambe na yo na motema moko, okoki kozala na problème yango ndenge nini, Nzambe akosunga yo, parce que Nzambe azali juste. Nzambe azalaka reconnaissant, mais mutu azalaka na ye reconnaissant te, même envers notre Dieu qui fait tout pour nous chaque jour, à chaque instant. Nzambe asalaka mingi mingi. Toye awa, tozalaki na elikya te te tokokoka, me na ntango osengi, Nzambe alobi kende kokumisa ngai. Apesi yo souffle de vie, apesi yo makasi mingi. Tomeli bakisi avant toya, mingi tozwi batonga, makambo ebele, me Nzambe alingi biso mingi. Yango wana, batata na bamama, Nzambe na biso abotami kati na biso. Cadeau nini topesi ye kobanda le 12 tini na lelo le 16? Cadeau nini tobombeli ye ou bien oyo topesi ye? Mwana ntango abotamaka, tose préparaka matériellement, physiquement, psychologiquement, on se prépare, pamba te mwana konaître na kati ya libota, bachambre tobongisi, layette tosombi, tobongisi valise. Bamosusu babandaka tokoprépare yango à un mois de grossesse, asi abandaki, bamosusu na katikati, bamosusu mpe na suka. Bongo Nzambe na biso, toyebaki ke depuis le 1er janvier 2018 tokotaki na année oyo oyo etondi na makambo. Toyebi te nini eza koyela biso liboso, me ndenge nalobaka chaque fois, surprise ya kosakana te. Donc biso nyonso tokofungola minoko, me makambo nini yango ezokomela biso? Kimbanguisme oye! Yango wana si bakei biso. Ndenge nalobi, nzoto ezopermettre te na koloba mingi te. Lelo topesanaki rendez-vous du donner et du recevoir. Eza boye te? Tomibongisaki, me soki tobandi mosala, tokei libanda, nazoregretter yango mingi, me naza na choix te. mosala. Tokokende ovanda na biso libanda. Lelo toyokanaki tokopesa ata loboni 50 oyo ya bazero boni wana patatano 50 mille patatano alors tosala eloko te kani kama nkama tano nkama tano Eh, nkama tano sisi mafunda mafunda 50 mafunda makutano Kama mafunda matano Oh, oh, kani mafunda là c'est plus mafunda 50 Kimbanguiste oye bon toyokana mama moye asalisa nsinsani ezali te toyokani ya me naza na susi makasi na kolibere na ngai bino te pendant 20 minutes. Papa Alain, nakokata maloba te, pardon, yaka koedenga na kovanda avant papa Alain abanda. Nayebi ke bana mingi babotami awa le 12 septembre, bamosusu kutu na famille babotami misato. Naza kozela bino, ngai na kofanda, papa Alain akobenga bino boya koremercier Nzambe na bino. Eza boye te, eh? Eza boye mama. Bato anniversaire bazali to bazali te? Babidi basala babidi. Bazali, eh? Babidi mama babidi. Bazali, eh? Ingeta. Mama Selo abotama, mama Selo za. Nazali kozela bino. Tokobima te parce que nasilisi maloba na ngai te. Tokotosa to tokotosa te. Po mama nzoto vraiment nazosala kaka makasi lokola lelo mokolo ya kitoko nalobaki papa pesanga makasi na Montreuil mpe nakokaki kosalisa nsinsani te. Me lokola nasengaki bango nalobi nalingi 10 000 ekweya awa. Balobi mama combien? Nga nalobi 10 000 et plus. Basalaki to basalaki te? Basalaki mama, basalaki. Basalaki, me ngai te moto nasalisaki nsinsani, me nafandaki basalaki. Yango wana bana ya paroisse pilote bino fo botosa kolinga bamosusu, eza boye te? Bino fo botosa kolinga kutu bamosusu. Yango wana nazali kozela bato anniversaire na papa ne oyebi toyokanaki na combien na motu 150 ti likolo. Tozwa nano ya minene bongo après na kosilisa maloba na koclôturer yango. Ingeta. Allez papa Alain.